Bokengi nkita, kelasi, bokolongono, botongi mpe bosembo na makambo masusu nde likonzi ya misala Sama Lukonde alingi kosala na mbulamatari na ye. Basi 15 bazali na mbulamatari ya bato 57 ekokambama na ministre wa yambo Sama Lukonde, president Felix Tshisekedi abimisi lobi. Mokambi ya etuka ya Nord Kivu apekisi milulu minso ya kosenga bokengi to kotelemela MONUSCO nsima na bitumba kati na bilenge ya Bahutu na Bahunde. Carly Nzazu Kasivita asololaki mokolo mobimba na bakulaka ya Nyiragongo epai wapi bilenge babale bakufaki. Afrika esengeli ekoka kosala mangwele mpe mino mikobikisaka makono, elobi bakonzi ya bikolo biike na bokutani ya visioconference na bokambami ya Felix Tshisekedi bo mokambi ya Union africaine. Paul Kagame ya Rwanda, Macky Sall ya Senegal, Cyril Ramaphosa ya Afrique du Sud lokola mpe Tedros Ghebreyesus ya ONU bazalaki. Joe Biden lokola mpe bato basusu babwaki mbela ya kimia nsima na liwa lya elenge moindo moko na masasi ntango pulusu elingaki kokanga ye na Minnesota omwa eyenga. Bingumba Saint Paul na Minneapolis bitiami na couvre-feu ntango bosambisami mpo na liwa ya George Floyd akufaki na kofinama na kingo ya bapolisie bozali kosalema.